nzambe apambola bandeko nyonso oyo bazwami na biso na nzela ya bostra tv nazopambola bandeko nyonso to na monde entier eiosoina nzelayab tle seer toza na ntango na biso ya losambo ya oyo tobengaka le navire de guerre nalingi ndeko moko azala concentre na losambo na ye nzambe apambola bandekoo bazwami na europe nzambe apambola bandekoo bazwami na amériqe nzambe apambola bandeko bazwami na afrike na asie océani na monde antier nzambe nalola apambola bandeko nyonso wana pe nalobi va bie ave ci nazpambola bandeko ya mdia a bie ave nazopambola bandeko oyo nzambe atia acœur ya kosoutenir œuvre na ye en toute chose touva bien avec jésus christ nazopambola lingomba malamu ya bonne semence oyo nazali kokamba esika oyo na mboka ya france mpe na mokili mobimba esika bana ya bonne semence nyonso bazwami na monde entier nalobi touva bien avec jésus-christ nazopambola montendre cœur charmi n'zamba Pambo yo, abaxiolo mi kolobélé a yo. Et Tout va bien avec Jésus Christ. Nazo Pambola, la, bandeko oyoba invite à kabanninga. Bandeko bazako partager la vidéo. Bandeko n'abiso la écrivain. Nzamba Pambo Bino. Tout va bien avec Jésus Christ. Nazo Pambola, la le berger de l'Église la bonne semence l'évangéliste Charles Bameko. Tout va bien avec Jésus Christ. Eh bien, le mendinge na programme n'abiso.

du 11 au 17 mars bien-aimés euh, nous amène allo à pambola bande Oh, ce tout oyo bazobonga mapona eh, prière wana nzama bénir bino, voilà nazo yeb sabana, vendredi, oh, yu, na nzambe que vendredi oyo tozaline à nuit de prière na église la bonne semence nzame nalolo pambola biso nyo nzambe abenir bandeko nyonso bazali na biso elongo nzambe na lola asemanifeste pwisama na bomoi ya bandeko nyonso éternel au nom de jésus-christ nakómisi yo mpooza nzambe malamu nanetoli yo mpooza nzambe bolingo nzambe mosusu azali te nkolo nzambe kaka yo akelaki likoló si. na nse ná lenɔm de jésus-christ de nazarete kumamá na yo mokonzi na lola netolamá na yo papa na biyano nani oyo akokani na yo na likoló na sepe na se na mabele azali te pe akozalaka te mon dieu et morwi na soumettre bandako ya banano nyonso to na puissance ya makila na yesu mpe na déclare paire oyo nyonso eza enemi oyo ekoya koseleve na losambo ya lelo oyo ekoya koseleve na vie ya moto moko tozo deklare yango nese Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, que le sang précieux de Jésus-Christ agisse dans la vie de tous tes enfants, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur pour Tanzabé Mala. Merci pour Yobongwanité. Merci pour Zanzambé, Amawa. Éternel, à moment où nous m'aboucconayons, Yousanzabé, Yonde Merci Papa. Dans le nom de Jésus-Christ. Amen, Amen, Amen. Tikan zamba Pambo yon de konangaye, nzambo tuzo bonde yo, a bénir yo, a élevé, e na ya, nde konyoso, ou ya longo. Voilà. Bien-aimé, na linka nde komoko, a comprendre quelque chose, tuzo lobe na, tuzo na intronisation, tozo naba lien d'âme, pe, nasako le lien d'âme oyo, eza mpe koderanger bato ebele na kati na bomoi na bango wana <coughs> tozolobela lie ndam oyo eh, tolobelaki lie ndame oyo ya mariage oyo tozolobela bamariage dordre spirituel alors ntano tozolobela bamariage spirituel eza bamariage oyo ezosalema entre un en esprit ou une divinité na motu ou antre ezokta na bavoi ya bamariage wana ezali bavoie oyo ezali entre e moto oyo asalisi moto mpe moninga e na ye alliance ou na nzela oyo tozoloba na bavoie parentale alors nazoexplike lelo na likambo etali bavoie oyo ya bamariage wana ndenge eza kosétablire nazoloba ke toza na premier mariage oyo eza dordre ancestrale à travers les alliances sataniques qi on été établies famille oyo motumoko auti nango alors bien aimé n'a toujours ba, la ba balisa bato homme ou femme n'a divinité n'a esprit oyo les esprits auxquels bango basal nango basal nango alliance et n'a naba na esprit o bango basel nango alliance et je so, bien aimé dans les seigneurs ba ligné, ba tout ba bimina ligné wana automatiquement ba balani na ba esprit wana alors là dans ce cas toujours le bela mutu abali esprit et lorsque l'esprit wana est dominé na vie à mutu bien aimé mout, autrement mut autrement mutu wana asal susu liberté alors ce qui mutu wana asal liberté autrement la Bible dit oh là où il y a le Seigneur là est la liberté ma ezosalake moto akomi emprisonni alors nalobi ke na, na kati ya bamariage spirituel ilnya pas que ndenge bato bakanisakake le mariage spirituel objectif nango ezali kaa barapport sexuel na bandoto non le mariage spirituel nalingi eh, na explique moto moko qe sava adela na oyo bato bakanisakake eza limité na barapport ba, sexuel na niveu ya ya bandoto je dis que ça va audelà voilà audelà parce que bieneme il faut pas kose limiter na eloko moko l faut pas ko se focaliser na eloko moko nalingi ka na expliquer et je veux mieux m expliquer pendant période oy nionso tout oyo nakozala elongo na bana na nzambe na nzela ya bostra tv ko expliquer que le marae spirituel tel que Batou, ou battu bah c'est ba limité toujours naba na rapport sexuel Or, ce n'est pas ça ce n'est pas seulement ça ok nous allons expliquer ce que tout la Bible tout Lévitique chapitre 20. lévitique chapitre 20, tout le temps la Premier verset, Tina, cinquième verset. Bible Lobby. L'Éternel parla à Moïse et dit Tu diras aux enfants d'Israël, si un homme des enfants d'Israël ou des étrangers qui séjournent en Israël livre à Moloch l'un de ses enfants, il sera puni de mort. Le peuple du pays le lapidera, et moi je tournerai ma face contre cet homme. Et je le retrancherai du milieu de son peuple, parce qu'il a, a livré de ses enfants à Moloch, sué mon sanctuaire et profané mon saint nom. Si le peuple du pays détourne ses regards de cet homme, qu'il livre de ses enfants à Moloch, s'il ne le fait pas mourir, je tournerai, contre, je tournerai moi ma face contre cet homme. contre sa famille je le retrancherai du milieu de son peuple avec tout ce qui se prostitue comme lui en se prostituant à molok awa tozolobela likambo etali ba alliance ancestrale tozolobela bamariage ancestral comment moto akoki kokota na banzela wana lolo nazo explique nabandeli yango sico nazobanda yango malembe malembe mpo moto acomprendre nalobi nalobelaki lebe na likambo ya e ba alliance bamariage euh, spirituel nakontinuaki oyo tolobelaki na ékole ya délivrance mai awa nazopeso bavoi oyo moto akɔtaka na ngo mpe nazo explike ndenge nini eza kosalema alors bienema awa bazolobaki soki moto alivre mwana nae na moloc en dautre teme queceque cela veut dire molok bienema aza divinité alors divinité oyo aza divinité oyo e, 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 bato bazalaki koadore alor na kati na misala oyo ezalaki kosalema na vie ya bato beeme na kati na misala wana ind, divinité oyo bieneme bato mingi bazalaki kopratike misala wana surtout na régio na mboka oyo babengi kana alors bieneme

ye nzambe donc nzambe o nganay tozobondela nzambe wana akotourner face na ye contre moto wana e ezal kozala moto wanaye moko teme akotourne face e na ye pe contre libota oo ya ye en dautre termes na bavoi oyo ya bamariage esprit awa ntango bazolivre moto na molok ntango bazolivre moto na divinité wana nfait bazo atache âme na ye naié homme ou femme bah, tekaye, livrer, livre mutu est cailler consacrer livrer quelqu'un à satan c'est le consacrer à satan c'est-à-dire c'est de vendre son âme à satan ce qu'au temps où maintenant d'où vient alors le lien du mariage c'est-à-dire que le royaume y a ténèbres À travers cette alliance qui a été établie akolinga sikioyo aétndre euh, euh, domination na ye na bato oyo basali alliance na yea famioyoesali alliance na ye maintenant na ntango famille wana esali alliance na ye cet lesprit nde moto ekobala bato nazlobana na kati aesprit ici je ne parle pas de lesprit maine parl de lesprit oyo eba Ça peut être peut-être dans la sorcellerie, l'esprit animal. Ça peut être dans les esprits des eaux, une sirène. Donc esprit, il y a une différence entre l'esprit humain et l'esprit même il y a divinité. C'est différent. Parce que y a la voix oyo de tezo le bela ba livrer dans na molok. Et là, on passé. L'esprit prend possession de l'âme. Et en prenant possession de l'âme, le royaume des ténèbres s'élargit dans la famille. Et quand ce royaume s'élargit dans la famille, adoration déjà à Batuana. Ils ont adoration ont Ils ont C'est pourquoi vous constatez que, dans Katuana, il y a des gens, Selon Balian, soit la sorcellerie. Balia Amiamuto, homme ou femme, n'a esprit animal de balay. Lorsque vous parlez, vous prêchez, la, euh, vous priez, on constate que quand la puissance de Dieu pénètre cette personne, c'est l'esprit animal qui se manifeste. Au Rwanda, forme yamamoko soit une divinité quelconque, un, lion, léopard, singe, singe, gorille, tout ça. Pourquoi? Parce que à menabang à mi amuto, ils ont livré la divinité wana. Automatiquement un mariage a été établi. Maintenant, ils ont là naba sirène des hommes sur l'esprit eh, mamuata ou eh, les esprits de sirène wana, homme ou femme, né et araninu, qu'ont s'attaché à ami amutoana, n'alibala au oh, anatezo benga ban mariage spirituel. Donc premièrement, mariage spirituel, ils ont coté la famille, ils ont coté la lignée premièrement par les, les, les pactes qui ont été faits, par les consécrations qui ont été faites dans le niveau, dans, dans, dans le rang ancestral, où il y a des bâtiments, familles, et a livré, et tekama dans la divinité wana Ce qu'on a niveau, ya n'est concept. Parce que je l'ai dit tout à l'heure, que ma marée spirituelle, elle a niveau par rapport à la sexualité. Maintenant, je vais expliquer.

comme si azosacouple na un animal ça c'est le rêve que les gens font alors bienema ça c'est l'esprit qui épouse un homme ou une femme sikoyo sokui tobi tokende plus loin qu'estce que cet esprit peut faire na vie ya moto wana cet esprit là ekoi kosala qe ebebisi eloko organe moko yanzotoyao Je ne parle pas encore de la frigidité ou de l'impuissance sexuelle. Nous allons de la maladie normale, c'est-à-dire que bien-aimé, maladie osali un e empêcheyo osala musalati et empêcheyo empêche osala stabilité. Maladie o ezali ke e kendaka izongaka, ba mariage spirituel e memaka ba maladie ebele, e memaka ba pauvreté, e memaka ba frigidité ou impuissance sexuelle, e memaka pe ba réger c'est-à-dire que les gens vont se lever contre toi et tu leur fais du yo bien-aimé tu leur fais du bien mais bon vausung chelo mabe or izaba fait à ba marais spirituel maintenant quand nous allons prier tant que tu prier l'esprit là va s'identifier dans kombo na à akolo va peut-être je suis ceci je suis cela on est ce qu'on a vie à or l'alliance est déjà établie c'est-à-dire que Batouana est consacré na libala y a ténèbres autrement le trône est en train de veiller sur Batouana de façon que Babalate ou Bazala toujours en prison à Baron ce que Batouana est salé mais tousan a, a deux nous la première partie nous allons bien la voir et nous expliquer nous la première partie nous allons bien la mariage spirituel lesprit épouse quelqu'un or oh, spirituellement bien sr r toza na dx types na mariage ancestrale nazolobela dx types ya mariage oyo eza spirituel toza na bato oyo ce mariage l obien ce trone la epermeta bango bábala mai emprisonna bango ekanga biloko ebele ya bango ebloka makambo ebele ya bango mai etika bango babalana deuxièmement toza mpe na baoyo eza ke balingi bakobala te cet pour komoni bato mosos bazalaka abali après 5 ans adivorce après 2 ans adivorce après 10 ans adivorce ase remarie adivorce parceqe a ces lu de sig de mariaspirituel maintenant moto azoyeba te pourkui ezosala bongo o pourkoi libala na ye ezobeba poo azokabwana na bato azo comprendre te c'est à dire que l'esprit oyo ebali moto selon l'alliance soqui est déclare que ye akobala mai tozozwa bana na ye parce que le mariage spirituel ememaka stérilité mariage spirituel ememaka baprématuré ba mort subit ememaka Il me euh, voilà. Il me voilà. Il me pe, veuvage, peu. Et mes ma cam, eh, eh, ma cambe belu ezali que ma cam, mon tazo comprend n'était. Tazo expliqué par spirituel. Alors, tant vous êtes que bien aimé, et je salue que via mon tazali bloqué. Selon l'alliance qui a été établie. tozopesa e libala mai tokangi kobota tozopesa e libala ma tozoboyake azala na bana mibale don tokopesekaya mwana moko tozopesa papa oyo libala tozoboya ke azala kimia na libala na ye ialtr ezala tozopesa e libala mai tozoboyake papa oyo azala aa mama oyo azala na bamoye finance mpo asubive na foye na ye tout ce que je l'ibala c'est que l'ibala nae tout sa vie na l'ibala a ne passer encore la maladie ça c'est selon les alliances maléfiques ont établies mais si quelqu'un en Christ et qu'il se vivre ma campu oyon et je sens na mutuana à côté na droit naie légal à côté na droit la rédemption a déclaré qu'un gars n'a racheté par Christ. A, par conséquent, je ne peux plus vivre ces choses. Donc, le mariage spirituel avec les, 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 les trônes ancestrales, ça a, par rapport, il y a la loi, a est, il y a un lien sous établi. Parce que je me que ce qui est le il y a phénomène de mari ou femme-esprit. Il y a un probème aaezodomine nga te parce e naltaayango te te motu nyonso tu tende mtu alotaa makambo wana bieneme nalingi motu moko alongwa lingi kaa motu moko bineme alongwa na pensé wana k soki bazadaa riaspiritel lu atatiemet olta tete okolta nini okokolta kaa teke oza na baintimité te

n'a pas la il y a première il y a première alliance ancestrale n'a la il y a premier mariage mariage euh, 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 spirituel oh Jesus salak tout on niveau ancestral c'est à dire y a bateau qui directement dans la divinité voilà ça ce sont bateaux qui que bas parce que quand tangodivinité azobala moto avandisaki mpe na trone nde nalobaki apese mpe pouvoir mai sikoyo awa na kati awa biso ntango tozosambela esengeli na bisokoboya premièremen e alliance wana ezala touorsnaboonziolabioomoni na kati ya bamariasprielnm motu akoki kovanda asedécide mpeke nga nakobala na nga te naza nan prese te n'amo n'abaisse le bazar sérieuse n'amo ni m'abaisse le bazar sérieuse sérieuse mais nous au cas desa esprit parce que au cours tu la déception moko aux une décision croyant que tu te fais du bien nous au l'esprit peut t'empêcher bien aimé, dans le meilleur cas la linguiot comprend les locaux moko avant tout samba la la lingkaiyo comprend de que n'a niens se hôte au teya ce sont des choses qui ne doivent pas te faire peur

n'a pas voie et bataille quelle que soit la bataille que l'ennemi peut livrer bien aimé nous ne sommes plus que vainqueurs tous ceux sur un niveau y'a qu'on allait intimider par le diable non la Bible dit que Dieu ne nous a pas donné l'esprit de crainte c'est pourquoi mon bien aimé n'allongeait mutumoko abangaka ou bien mutumoko distraction ou bien mutumoko non bien aimé tous à battre on est resté longtemps na baprison énnemi maintenant trop ce trop ekoki bongo tozokende mpo to avance napesi yo bavoi nakocontinue na bavoi mai nalingi tosambela omoni nalobi na exhorte mingi te ai nalingi tosambela naza na baestion bato bazotuna bazopose ezo ezoya tokosalela yango émission mpo permettre que to réponde na bato voil ponabanaazaebazalaéliresikoyo nanginatuna ndeko moko ntango misusu moto mosusu ayebi te ntango msusu mt moss akanisakaemariprezali aka bato oy bazbala te te eza mpe na bato oy babali band bala maladi na maladi esengw ya libala eza te maladi na maladi libala wana eza na problème bieneme eza na problème eza na bato mosusu bieneme

Y'aux sambelas. Bien aimés sambelas, on zamba aux salos bolam. Look ansambe. Et nous toujours dans un battement boy. Jésus s'est n'appris des fortes prières. Aimez-moi aux Même ce que au centre qui menace mon cœur. Tant nous avons peu opportunité à Comprendre qu'il y a une menace. Ce que l'amour qui ne connaît pas. Soit 10 minutes. Prier. Annuler en gros. Télémer l'angolius. Bien aimé à table on bien aimé, doit te te kimi. Yotangro l'homme au sang belogobi, nous a programmé dans le monde intérieur contre un gars, contre un d'accourant gars. baby ça bien aimé, ce que kimi, bisotu ko baby ça. Oh yo ennemi, azolinga linga sala. Bien aimé, le diable est vaincu. et tu l'as d'abab grimacier, tu l'as d'abab menacer. Nous avons le Saint Esprit qui est l'esprit supérieur à tout esprit, l'esprit de Dieu. La Bible nous dit que nous n'avons pas reçu l'esprit de crainte. Y a un autre chose, là et nous allons nous imposer. Dieu va nous imposer na bisiko parce que c'est lui qui établit. Bien aimé, y a un un mariage spirituel. Ceux qui sont ont assez limités car à quatre y a ba oh bandeau toi ba momba te y a un la pauvreté aussi. Le mariage spirituel crée la pauvreté. Nous devons

iternet okomisoza nzambe malamu kumama na yo mokonzi na lola netolama na yo papa na biyano nzambe nani akokani na yo nzambe mosusu azali te na likoló na nse mpe na nse na mabele yango nazosenga yo papa merci penemisɛnga nzambe wana merci esika yoza dans le nom de jésus-christ de nazaret yo nde nzambenzambe mosusu azali te na likoló na nsie mpe na se na mabele a nnom de jésus-christ de nazaret nalingika ndeko moko esika oyo azali asenga nzambe nalola merci aloba na nzambe oza nzambe bolingo aloba na nzambe nzambe obongwani te mpenemibondela nzambe esika yooza ozosenga nzambe merci na ngonga oyo nalingi ndeko moko aloba na nzambe merci mpo na ntina na ndako na ye mpo na ntina na libota na ye ozoloba na nzambe merci mpo na oyo nyonso aza kosala na kati na bomoi ya moto mokonom de jss-chris papa nazosengo merci mpo na bomoi ya mwasi na ngai ya banya biso nazosengoeri mpo nalingomba yancoyo nazalikokamba na ngolu na nkolo nazosengoerci nkol mpo nabtv bandeko nyonsooyobazabio yav cebooke syotb nzambe nalola nasengiyo merci kumama nayo mokonzi nalolanetulmana yopapa nabiyno nakokani na yo papa nzambe mosusu azali te na likoló na se mpe na se na mabele dans le no puissan de j christ pene mebondela nzambe esika yoza

Longozo bela maquila na et à cause sanctifié la Bible dit sans effusion de sang et il n'y a pas le pardon des péchés n'allez pas quelque chose d'abord moyen motomoko au nom de Jésus-Christ de Nazareth que maman la peine est dans le o puissan de jésus-christ de nazaret yo nde nzambenzambe mosusu azali te nzambe kaka yo akelaki likoló na nse si de c de nazaret nakumisi yo mpoza nzambe malare nanetoli ompoza nzambe bolingo nzambe mosusu azali te nzambe kaka yo akelaki likoló na nse nazobelela pwisnceya makila na ngonga oyo nalingi ndeko okbelela pwsceyamakila esika ya zwai nlini dobpcaakl asiozio

Oh de jcit de nazaret belela pwissance ya makila ndeko nanga belela pwissance ya makila esika yo zwami belela pwissance ya makila na ngonga oyo ko ebanda kosanctifie ndako ya moto moko ena butua lelo ozobelela le san de jésus chris ndeko nanga bondela nzambe esika oyo ozali penemi kolala te kolemba te bondela nkolo na nguya anom oh de su cis de nazaret nalingi obondela nkolo oza ko invitesaint espritna ngonga w azwa contrle na kati ya ndako ya moto moko esikaut moko azwami Dieu prenne contrôle maintenant dans les noms de Jésus Christ. Que l'Esprit de Dieu prenne contrôle maintenant dans les noms de Jésus Christ. Que l'Esprit de, les de, de Dieu agisse dans la vie d'une personne. Dans les noms de Jésus Christ et de Nazareth, commission. yo nde nzambenzambe mosusu azali te nzambe kaka yo akelaki likolo na nsi a nom de jésus <coughs> christ de nazarete benemebondela nzambe nou renversons e nous déstabilizons tou seqi a été programmé dans le monde de ténere e na butu ya lelo na vi a moto moko dans le nom de jésus tozobebisa misala wana nalingi ndekomokabondela nanga bebisa misala wana oh nyonso enemi azokanasala na butu ya lelo oyonsonemiaza koplanifie namondeasrcellere namndeabasr ndako a moto moko nazo bondela na ngonga oyo na butua lelo benemi bondela nkololobala nzambe o nom de jésus nazo déklare ndako nanga ea ezala protége na makela na yesu nazo brise nazo destabilise aktivité nyonso ya monguna oyoko kozwa manda nakati ya ndako nanga na butua lelo o nom de jsus-chris kumamana yo mokonzi nalola na etolamana yo papa na biyano na kombo na yesui nazo destabilise lelo nazo revoqe lelo naza kuanéantir lelo bamanda nyonso monguna nakombo na yesus-khristo kumamana yo mokonzi na lola netola mana yo papa na biyano aom puissa de jsu chri ndeko nanga bondela nkolo ozo renverse misala wana beneme bondela nzambe wana ozo bebisa misala wana nalingi ndeko moko abondela abondela elongo nanga beneme ozo bondela nkolo na lola ozodée lelo isaa yonsomonguna lelo na kati na ndako ya moto moko ozobondela nzambe ozodéklare au nom de jésus misala wana ekwea na kombo na yes misala niezala renversé nazodéklare ke na butu ya lelo touto fleshe maléfique okoezala adressé touto fleshe maléfiue okoezala envoye kontre ndako nanga contre ndako ya moto moko nalingi moto moko abondela toza ku anéantir bafleshe nyonso malfiokezaanna butua lelo e kumama na yo mokonzi nalola pe netolama nazotala kati andako nanga pe nazo déclaré dans le nom puissan de jésus christ ede nazala esika nyonso aliance moko oy aliwe esalemi na ndako nanga na vi ya moto moko esika nyonso eneme yalie âme ya moto moko na ndako nanga na molimo ya kufa au oh nom de Jésus-Christ, nous déclarons de que molu moana, mes fenangweza anéanti, nous déclarons de que toute alliance de la mort, Oye salamina amiya motomoko nanda konangai, Oye salamina amiya motomoko nanda ko motomoko, de konango jo bonde les ko déclarant on nul sans effet, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Kumama na yo mo la penetolama. ma, alliance une se basse à motomoko, alliance une se basse Amia laisser amiya motomoko, nakatanda ko yanga ezala. a monani ya mwaso ya nga ya bano ya biso tozobondela nkolo tozo déclare que cet alien ces totalement brisé dans le nom de jésu christ kota na prière bondela yawe toza na tamt ko perdre te ndeko na nga na lingi obondela na ngongo oyo ozali biene ma ozobondela nkolo -denazaet de yo nde nzambenzambe mosusu aza te na likolo na s pe na se na mabele cde nazaret ndeko mokabondela na ngai elongo ndeko mokabondela na ngai elongo bienemi ozobrise misala wana bienemi na butualelo ozodéklare ke ame ya bana na ngai a mwasi na ngai ya yamu, mobali yamu, e, na yo ekokende ekozala etekami na liwate esika nyonso ame ya moto moko na ndako nanga etekami na molimo naufa kombo na yesu nazo brise yango na kombo na yesu nazo destabilise dans le nom puissan de jésus-christ kumama na yo mokonzi na lola e netolama na yo papa na biyano nzambe na nakokani na yo papa nzambe mosusu azali te ndeko nanga bondela nzambe na baajant nyonso oyo bayaka na ndako baoo nyonso bazwaka manda unikuma la nuit na kati ya ndako na yo bayambakake na nzambe bakwe esika bazali bayambakake na nzambe forme nyonso corp nyonso tou baagant monde aténebre bazwaka mpo na koa kokota na ndako ya yo na butu na yo tozodéklare ke bacor wana bazwaka baforme wana bazwaka eyambakake na nzambe oyo ezala détruit aude nazare nalingika ndeko moko abondela na ngai longo likoloya bacorp nyonso enemi azwaka mpo na kokɔtana ndako ya moto moko forme nyonso enemi azwaka mpo na kokɔtana ndako ya moto moko nazodéclare ke bazala foudre kaki na nzambe détruit misala na bango nom de jésus christ pene me bondela nkolo esika oyo ozali tozobondela nkolo na butu ya lelo tozo deklare na butu ya lelo likolo ya bajan nyonso oyo bazwaka manda na ndako ya moto moko na mpongi ya moto moko na butu ya moto moko ozobondela nzambe bayab nzde kumamana yo mokonzi nalola na etolamana yo papa na biyano nzambe nanakokani na yo papa nzambe mosusu azali te na likoló a s pe nazobondela lelo nazodéklare lelo na nkombo na yesue penemebondela nzambe esika nyonso tue na libota moto moko o balivre ama moto moko na libala na baesprit o balivre ama moto moko na libala na badivinité ndeko nango ozobondela nzambe ozodéclare que bible ezoloba nous appartenons l'éternel bible ezoloba qe nous sommes le temple de dieu ozoloba na nzambe ke ngai nakoko kozala livre na libala yaesprit yaé

à tous ceux que l'on a et à tous ceux qui ont cru en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. N'allez pas comprendre quelque chose au bon de l'anjambé. Et si l'année se loue à l'ibotanangé, je déclare que Ngai na kokik na balana na esprit a Oywa kokonanga basale ko adore. Que Ngai na balana na divinité Oywa kokonanga basale adorer. Côté à papa côté à maman yabo Botinga. Nous déclarer le nom au nom puissant de Jésus-Christ, alliance soignée à totalement brisée par le sang de Jésus

puissant de jésus christ benemo oso bondela nzam oso briser liense ana oso déclare que ngana balana

na kombo na yesue ndeko nanga ozobondela na ngonga oyo bienemi toza nayo oza kobondela das leo pia de jsu-cit de nazaret komama na yo mokonzi nalola pe netolama yo nde nzambenzambe mosusu azali te na likoló na li nse pe na se na mabele a nom de cis de nazaret oza kobrise na kombo na yese oza kodestbilise e matan na priere lebondela nkolo na kombo na yesu ndeko nangabondela nantinaabaliance na wanao bala ya esprit oyo eyaka kose manifeste na bomoi ya moto moko na nzela ya pauvreté na nzela ya maladi na nzela yba nonavanceme na nzela ya makambo a mabe na nzela nyonso oyo eza kosepelisa moto moko te oyo eza kobloke eza komema via moto moko na souffrance ozobondela nkolo elongo na nga ozodéklare o nome de jésus-christ e kumama na yo mokonzi na lola netolama na yo papa na bi yano

mama nazo déclare ke libala wana eza nazo renonce na libala wanalelo na leode cdenazaret ezala bannga na boti biene mebondela nkolo domination nyonso ya badivinité wana oyokkoza na vi nanga na viamwasi nangabannganaboti nazodélarelelo dans le om de jésus christ ozo brise badominationna nom de jésus ndeko nangabondela nzambenalolesikyozai obondeaonabaa On se déclare que domination n'y aura mariage esprit Oye Koko Zana mobile ne y a moi sinon y On nom de Jésus se déclare au nom de Jésus Christ toujours renverser domination la pau Bible c'est le seul le seul on zamba na dignité c'est Jésus Christ la Bible dit c'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom enfin qu'on nom de Jésus Christ c'est tous genoux fléchis au nom de Jésus Christ et de Nazareth na commission zamba na lo lankolona bien za mɩnana kʋkanina yo

partenaire oyo baza na relation na communio na, na ba agent ténèbre ya libota oyo ya nga to bakamaradeya mabe oy baza na, na, na communio na ba agent ténèbre ya mboka ya famil oyo ya nga daneo pissa de é is nazobondela lelo baoyo nyonso oy bazwa manda yakoya a kose lever baoyo nyonso se oy basedéklareyake toza na bango li na libala mond na monde ya tenebre ezala na famil ya tata to na fami ya mamaoyaboti ngaezalabeo makila biene mebondela nkolo ezala na niveau a baancien partenare bakamarade na mabebondela banganga oyo bakenda kosalisa moto moko allianse na libala kindoki oyo moto moko azoyeba te ozobondela nkolo lelo dans les nom de jésus aletindela bango kake panza bango lelo tindela bango kake ekende kodétruit bango lelo tindela bango kake kende ko écrase bango lelo au nome de jésus-christ de nazaret e kumama na yo mokonzi nalola ne tolama na yo papa na biyano nzambe nani na akokani na yo papa nzambe mosusu azali te na likoló na nse pe na nse na mabele onomde oh jésus-christe de, de nazaret yo nde nzambenzambe mosusu aza te papa na lola nzambe na biyano enkolo na mawa nzambe na miyano nazobondela na ngonga oyo nkolo likolo ya bajan nyonso ya libota oyo nga likolo ya bajan nyonso yalibota moto moko oyo basedéklaracomme mari to femme esprit oyo bayaka na nzela ya bandɔto na lolenge yonso oy baza koampeshe libala moto moko ezalana imia oy baza koampeshe moto moko abota to abala o baza kampeshe moto moo azalana oyen inancie o baza koampeshe bolamu nyonso yana ndako ya moto moko nazodeklare esika nyonso bango bazali bayambakake na nzabebawealele bayambakake na zambe bakwealel e bayambakae azcide nazaet ndeko nanga bondela nkolo esika oyo ozali nalingi ndeookabondela nzambe na ntinaabato wana dkla na libala ya, ya kindoki na bomoi ya moto moko esika nyonso bazali benemi bondela nzambe a oh, nom de j cris bayamba kaki na butu a lelo peneme nalingo bondelakaotindela bango kake epanza bango esikaoarptpour ea nalingo bondela nzambe likolo ya libala wana e ozobondela nkolo moto moko abondela moto moko adeklare nakati ya ndako nanga na bomoio yngaaati yandako ya nga esia yonsopapa moko asedéklara ke nga na ye toza na libala namonde iya tene nazo déclare lelo dans le nom de jésus-christ esika nyonso azali ayamba kaki na nzambe akwea ayambakaki akwea ayamba kaki akwea benemebondela nkolo ayamba kaki akwea au nom de jéus-chrden tindela ye kaki epanzayi na botua lelo tindela ye kaki ekotanaka na bango edétruit bango na botwalelo anom de j-chrdnaret e gabundela ngkolo nasikanyose oyuswami nalingikaya ndeko moko abondela anom puissa de jésus-chris e kumama na yo mokonzi na lola netolama na yo papa na biyano na kombo na yesus-christ e ecee ndeko moko aza nanga mata na priere brise bachaine na bango bachaine nyonso ya mabala oyo yakindoki eza koexiste bachaine nyonso ya bamariage esprit oyo eza kokanga vie ya moto moko bachaine nyonso ya bamariage esprit oyo eza kokanga ndako ya moto moko oyo ezkangaanya moto mooyozangaboo oyozokangelo oko moko na vian moto moko nakombona yesu tozobondela ngana yo tozo brise bachan wana lelo ono de jésus tozo déklare ke bachan wane ekwea lelo ono de jésus tozo renverse bachan wana lelo ono de jésus kumamana yo mo konzi na lolapennetolama yonde nzambe nzambe mosusu azalite ena likolona se pena se na mabele o nom puissante de jésus christ et de nazareth nde ko nanga bondela nzambe esika oyoza mata na priere alebondela nkolo je Christ de Nazareth Nazo zo briser ba cheno na ne soli bala wana ou essa de déclarer qu'il effectivement ngana bangotusa libala na déclarer que ba cheno kanga bomo na ngana financier ba kanga santé motomo moko ba kanga lokomo ko na via moko ba cheno kanga motomoko ko bota te kanga ba mariu famme esprit bacha o alliance senior se établi à libala ya moliling o essa ko sala ki kanga moto moko te zo déclarer que ba na yango ezala totalemet brise dans le nom de jésus christ nde ko nanga bondela nzambe brise bachaîne wana bene me bondela nzambebrise bachane wana nakombo na yeso ndeko nango ozobondela nalingi nde ko mokabondela nanga elongo o nom de jésu christ nenazalatkumamanayo mokonze na lola ne tolamana yo papa na biyano nzambe nanako brise bachaîne wana o nom de jésu christ nde ko nanga bondela ame moko e kobima na prisonie osalibalabutu esika yozali ozodéklare ke ame ya moto moko ebima na priso nyonso ya libala wana lesika nyonso mona esika nyonso li a mariage ezaki établi ezala na ndako nga na kola ezala na ndako nga na leka ezala na ndako a bakoko nanga nazodéklare leelo ke celieu soit désert et inhabité eyamba kake na nzambe kwe a lelo na le o puissa de jésus-christ de nazaret tindela bango kake na ngongo ezobondela ndeko nanga bondela nzambe likambo ezosalema na vi ya moto moko beneme mata na prire

comme na a Christo, de quand on a osé déclarer par papa et coquille bongo na.

non soi glorifié dans le nom puissant de jésus-christ et de nazareth yonde nzambe kumamanayo au nom de jésus-christ amen Ndjamba Pambola Bino, Ndjamba Benir Bino, Ndjamba Bino Touzou Koutanana Midi, Kobo Sanate, il y a la prière matinale, invite quelqu'un, ndengosalaka Salaka, tu fais bien, Ndjamba continue ko Pambola yo. au nom de Jésus Christ, partagez video. vidéo, bien aimé dans les seigneurs, Touzou Njamba Ndjamba Pambola Bino, Touzou na Midi, bye bye. yeah